Que Dieu nous bénisse de partout où nous sommes. Tikete nzambalo la pambola yo. Na ligiyo po beta maboko. Isuko za nandako na mutuka. Esikanyo suzwami. Na poto, na Congo. Atana mboka. Atana mbushima ya atana bandundu. Bete la Yesu maboko. Pemi lolo beta maboko. Tuzo pambola nzambe. Oya ndimi. Était deuxième numéro na biso et Salem. Amen. Parfois ba mususu baloba qui était total asuki ko Salem alisusu mais musala ya nzambe babundisa kangote o ya nzambe eza ya nzambe. Amen. Amen. Et si kato zwami biso nyonso makani se pa ina nzambe. Alingyo pesa nzambe merci. Oya batelio de janvier qui non le lot décembre. Le lot est comme un système, il y a première vague, deuxième, troisième, quatrième, ainsi de suite. Nabi keke nyonso nabi le konyonso yo, batu bakufi na ba oyo yebi. Men zamba batelio o pesa ki nzambe nini? Yo sale la kinzambe pour épargner yo parfois ozo vivre na mboko ko vie des atongo pokwa ozo mona voisin voisine na yo akwe ya kufi muto sala kina ye moninga ya mosala boza o travailler bureau moko akwe ya kufi et yo oza na vie Jésus. Oh ni toko pesa na nzambe soko matondite. Na lobaka ngo souvent que reconnaissance et ça la ka été moto ya pesa que loko abaki selo lisusu. C'est alors qu'on pesi moto merci pour apesi loko. So ko pesi merci ou encourager pour mbala sima abaki sa lisusu. Tozo pesa nzambe merci. To pesa nzambe merci pour tabaki sela biso lisusu 2022 ya ngoyo. Tozo pesa yo merci pour na bolingo na yo. Tozo pesa yo merci pour na bolamu na yo. Ton perso, merci. Seigneur, parce que tu es notre Dieu, tu ne changes pas. Qui est comme toi. Seigneur, merci parce que Batelio de jamais que nous le donnons. Merci. Merci. Nabas, Zambé au Batelio Bisson. Mini ton perso, que y a mon touya. Exaté. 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 Peut-être ton sabato malam. Père, nous allons battre. Nous allons battre. Merci pour cette opportunité que tu nous as accordée. La grâce méritée. Merci tendre ami. L'éternel, nous te disons merci. Nous sommes là pour toi. Tout le monde, merci pour la parole. Tout le monde, merci pour la parole. Yangona gobi tuki sapona nini ponza mbasa na ngambo na ngai na ko lela lela pona nini ponza mbaso batela ngai. Oh merci Yahweh. Merci d'avoir battu la base d'Italie. Merci d'avoir battu la base de la France. Merci d'avoir battu la base en Italie. Baye basa, Seigneur, à Londres. Baye basa en Allemagne. Baye basa en Afrique du Sud. Baye basa en Gabon, Cameroun. Baye basa partout dans le monde. Merci. Merci. Ngai natika komitungi sama. Na longo la loboko na litama uyebete asia ngoki nganatika komile la lelaka ngana longo la loboko na litama. Yeah.
Seigneur, Zolo Kumos. Yahweh Kuma ma poetso bongina loku. Kuma ma poetso bongina ma sanjoli. Kuma ma poetso bongina nyonso. Todo pesa yo merci za boku sabolamo. Pambola ma zamba bobo. Pambola ma zamba peso opportunité que de live ou salema. Pambola ma eva de pesuka. Alléluia, aux ensemble. Chante au ciel. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. De quitter le ciel. Alléluia. Pour la terre, pour me sauver. Oh. Yes. Sambe o ni mako kufa na lingwanda. O ngalelo na lata nzambe na bobo. Monta li siali kolona senza mbena ngaye. Sambi wa mucho. Wasana! Suki na yebi ote na yeba nani. Soki na tombo li ote na tombo la nani. Yakana,
Mukalaba Yasutumba. Madala, what you want? What you want to do? Ended up on my. You must have grabbed that punch. Fumo! Chilamba chame makwende la nzambi Mwakusabuka kuya kumatunga batoka nzambi Mukulumba wako yulu waka somba kungwasa wabutumbi Wakanyesangana ni mwetrinite wabu nzambi bweba Hikalaka kwena bakukukwini setajira bu nzambi kabwena kukuto Kiwewe kwena menshina Najika fuka atamani efwa Wekuba fuka bantu bakulumba Kibwaluka ibakenda masanji Can you walk a man there? Walk as a gentleman. Wamukalanga Yesu. Walk a man in Kabiana became an Afuki, Wamushindo, Auto, became a Yasu Alejibwa, and now Colony Lunga in the mention. Iwaluka, you moon temple, Mutusa, Bakamuela Lukong, Balajiba, Banyaba Kukeba, Yawakanda Munaban, Tatuan in Mamuan, Nababa Nibasumba, Lodi, Yawachen, Utuni Balina Mabel, Utakatuna Mamuchan, Ukwana Mutana Fuko, Utukana Mubanta. Utotuwa mchinda Chaza kubula misonjo Umushu wa mtu wa bantu Zambi wa makanda Wama kuba kuba ni mikenyo Mwari wa kanaka Uri zambi wa kukobwena mikokwena Uri zambi wa kwele la chingundu Lila chamula jilashi Uri mkwa la buta la mfugu Maika hanyelwenu Wanzambu wa maluluka ndamfu na wa mchimbi Mujishi wa bantu muleleshi wa ngumba Mwakuishi wa tumama Nzambi unini mukwana mwakuleleshi mwana Bada nibanda kaba yini menshi to Kani mwana uloka ministra Menshi mumbuka mwabakai Mumbuka muli wachende Mutukai Uji uloka mujiku Mujiku jaba kenyi Mujiku jaba landa Yaya uloka ni frang Masha franga maloke la mwabakai Maloho kele mubi bangu vya Yesu Yoso Masha maguta mumbu kina mumputa ya Yesu Power ya klori na miwe kla Miwe story se kla miwe story Ewe mutukai Uji makuba kubanchina Uri mafana umvila Uri nyama ya mwitu umvila Mushi ya ya mukanya mchisuku Utu walugina mwakumanya kumbelu kwa bo Mwashi wa mbushi lungenyi Mbushi ukanya kunaka bango Kanyinjilolu mbushi walugina kumbelu kwa bo Mwashi wa nzolu menshi Nzolu katumashi kuambuka kwa buto Mema na pambuka kutitatu wanyi mundari mushindu kai Kayombu chamba kuambuka kwetu to Kayombu chamba kuambuka nshila wa nzambi to Chamba kutika nzambete Kayombu na kutika nzambete Na yeni visika nzamba lo kutingai Nanu na mwana te Mwana mutwa ya bozi Aboye epa na bango mbongo Ake ikoluka Epa ya papapa mwongwola Ebongo ngai Natika nzamba mbongo Nakenda kwa kota na mashi Na kwa kenda na mashi te Kwa bango bali ya kanye Kwa bango bali na kama suba Zabi wa mtu Na kwa kende pa jabulu te Paske jabulu musala na ye Patrafayere na ye Bamena kama suba Bali ya kanye Bazala kanda kimyote Epa ya Jezi
Yeah, we'll
Shalanani Zambi wani. Shalanani Zambi wani. Shalanani Zambi wani. Somanani. Somanani Zambi wani. Somanani Zambi wani. Yo yo. Somanani Zambi wani. Somanani mwabewe. Somanani Zambi wani. Somabwe. Somanani Zambi wani. Yo yo yo. Somanani Zambi wani. Yo yo yo. Ezakaka seyo nzambe. Hallelujah. Ezakaka yo. Ndoke la kingai. Ezakaka yo ndoko uzwa charge nangai. Hallelujah. Amen. Nalikito yemba. Lo yembo ina une grâce formidable. Mama espezo we misenga. C'est une grâce exceptionnelle. Et là encore l'huile fraîche. Elle a encore l'huile fraîche. Dans le bac une fois passé, et Sengeli, qu'on s'abonne na bande konyo so bazar. Maman SP Misenga, boluka chaîne YouTube na yeko banda siko. SP Zoé TV, bo s'abonner massivement. Nzamba pambo labino, to découvrir grâce. Amène-moi là où tu veux. Fais de moi ce que tu veux.
kolanda yo kasi ngai nasengelo komoko pesa ngai kimia na motema na ngai na yebi mikakatano ekozala na nzela na ngai pesa ngai kimia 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 Je cueille ton salut. Voici les nations attendre ma délivrance. Oh Seigneur, tu es le seul Dieu de ma vie. Pesangai, la bonne alison guinayo. Yeah.
kate po papa kufa sans moyen de vivre ah me yo kodi sanga na kelas ya spiritualité na yo si veze me ye ke boye ke nte ke ya bossa ya be si monda ya bonda ya ke bosta ya ke sa ya me si boye monda ya ke bosta ya ke se monta ya ke boste. Yanga humiliation, yela linga tina na kwa libala, na kimi ango na libota, na kimi ango na eklesia, yela linga tina na kwa libala, tina meto pitalo kwa bota bana, olobi abota ta kufana ye, quelle humiliation, quelle humiliation. Oh, Seigneur.
tanto solo bawa. Eza na moto moko afandi na mboka mikili ya poto. Banda kendale la kamukanda mona kamukanda te. Na lingito sambela boyoka. Yoka. Eza na moto moko alanda biso za na posta lobo kwanza. Oui. Atobana poto bakoma lokola bashege bazangi mikanda soka moni la police akimakaka ambao mwasi moko avandi na suka mboka zana lisungi telo boko na litama azana posa ya nzambe mutu moko banda kotisaki badosie ne na musala zomo na solisieta azana posa loboko kwa nzambe mutu moko malade kangi mbula pe mikolo azana posa loboko kwa nzambe na ligolo baliloba moko pona mutu azola ndabizo zamba kanisa ye. Zambaka nisaye, Sambela, Sambela, Zambaka nisamotoye. Moto a simbi telecommande à vie à moto et à Nzambe. Yohana télécommande à vie à raté. On s'en en goûte. Moto a s'en a télécommande à vie à yo pas télécommande et à Nzambe. Zambi wa mochu. Télécommande. Somos um zumbu, fugindo.
kachenda kunyile mina tele kumana kunyulu. Hallelujah. Nipo wanza nikuenza milema kufuka mema kuchanda chenda kunyile mina tele kumana kudenga. Wano muyeye kupesha tatu tatu anyuro mwa kushitulula chosu jivwa inajilijinga. Wano muyeye kupesha mamu mamu anyuro mwa kungenzela chosu jivwa inajikwalo. Wakuboyo amunda Yesu.
mutonda senda wanyweyo Mokuyamba mukari mutonda zambi wanyu wapa moyo wanyu Jinanga ya zambi kajena mucha abantu zambi wanye Jinanga ya zambi kajena mucha abantu Anzu kweke sayi misaji Anzu kuimbi la mawesha Kweke sayi misaji Anzu kuimba senda wa mtu Jinanga ya zambi kajena mucha abantu Sukambula bato ebele bakomaka na kipabilité te na kokatisa est-ce que na okota na mbula ya sika to pe na okokufa atozo belo za na mbeto à l'hôpital na zo rassuré que il y a un Dieu dans le ciel il y a un Dieu ngana yo to okatisa mbula to komona na 2022 Tokosala une grande célébration, il y a tous ensemble pour sa gloire. Ngana yo tokoku misanza. Par là, nous avons invité Berger Félix à sala ma déclaration du colo à Vinayo.
yolo baka amen na kondima na motema. Je voudrais te rassurer ce soir. Je ne sais pas, tu pourras regarder cette vidéo dans les avant-midi ou dans les après-midi, voire même la nuit. L'Égypte n'est pas ta destination, mais c'est un lieu de transit. Je voudrais te dire, toi, tu entrerais dans le pays où coule le lait et le miel. Amen. Quiconque cherchait à déstabiliser ta vie, quiconque cherchait à te compliquer dans le ministère, quiconque cherchait à te rendre faible dans la prière, aujourd'hui, je trace la limite comme ces jours-là, lorsque Pharaon et toute son armée suivaient les enfants d'Israël. Il a oublié une chose. Un méchant ne peut pas entrer sur le chemin des rachetés. Un sorcier ne peut pas entrer sur le chemin des rachetés. Pharaon a osé, avec ses vaillants soldats de lutte, d'entrer sur le chemin des enfants d'Israël. Il oubliait une chose, que c'était sa fin. Aujourd'hui, je déclare la fin de ta maladie. Amen. Aujourd'hui, je déclare la fin de ta pauvreté. Amen. Aujourd'hui, je déclare la fin de ta servitude. Amen. Aujourd'hui, je déclare la fin de la souffrance. Amen. Car le Dieu d'Israël s'est levé, comme il s'était levé ce jour-là en Égypte, pour délivrer son peuple. Aujourd'hui, Dieu s'est élevé sur toi. Yes. Écoute, là où tu es, touche maintenant l'écran de ta télé, de ton ordinateur, de ton téléphone. Je ne sais pas, tu es dans ton bureau ou je ne connais pas, mais je voudrais seulement que tu touches bien. Si tu es malade, si tu as des problèmes, touche bien. Là où tu te sens mal, avec une autre main. Jésus. À cause de Dieu qui nous a appelés dès l'enfance jusqu'à aujourd'hui. À cause de Jésus-Christ qui nous a appelés, il nous a sélectionnés dans tous ensemble pour sa gloire. À cause de ce Dieu que nous élevons jour et nuit, trouve la solution à ton problème. Amen. Je le déclare au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Finis ta souffrance. Amen. Déclare que c'est la fête. La fête commence dans ta vie. Amen. Acclame pour le Seigneur. Gloire au Seigneur. Acclame pour le nom de Jésus. Gloire au Seigneur. Sois béni. Je te rassure, 2022, amen, tu y es déjà dedans. Amen. Que mon Dieu te bénisse. Amen. Yes. Nayango tokobo sanate. Kopambo la bande koyo basunga kabiso na peneto pe na musika. Je cite Peter Kan Kamunga, la bière expérimentée. Moukousou. On toi là tu sarabis sopé deux fois. Nazo pambola, maman Jetou, la pasteur Jean-Claude. Nazo pambola, mon frère rabbin, nazo pambola André Kalonji. Nazo pambola Jano Mukendi. Papa Mathieu Kanda na Canada, nazo pambola bino. Tikete nzambe na biso azala nzambe na bino. Bo continuer ko soutenir musala oyo e kende li boso. C'est une très grande vision. Donc, on peut détailler nos soirées, mais les moyens nous font défaut. Ce qui nous a passé, c'est que nous avons réalisé la vision où nous avons passé. Nous avons passé la vision. Nous avons passé la vision. Nous avons passé la papa Feli Kapuya. Nous avons passé la vision. Nous avons passé la vision. Nous avons passé la vision. Nous avons passé la Yesu, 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 Yes
complot contre yo mamba. Bachela yo mitambo na zela kobanga te zala na Yesu. Bambundisa yo atana ndoto simba kaka kombo moko. Papa Benjamin Zalaki, mais Sengela qui a intervenu dans l'église Ngonge Kokaki, moi yako sala Zalaki te Sengela est libéré.
tozo yemba nzembo asuka elongo na papa Billy. Na yina ibiso eloko moko Yesu alobi bolinga na bino po bato mokili bayebake bozayanga. Tous ensemble, tous a comme un seul homme, na bolingo. Bisounyon soto lingani lokola moto moko. Oyaza likolo simba wazana se amata. Bisounyon soto mimona likolo. Wanande nzamba zui lokum. Yango tozu résolution na motema kolobate. Kobanda lelo. Moutou na moutou, ozo mona, papa Feli, papa Billy, papa Kaba, papa Benjamin. Oko mona, live ozo ya, et ozala na chaîne, ya papa Billy. Yes. Ça c'est se soutenir. Oui. Na senga na frère moko na ebisye ke, loba na ba abonne na yo, ba s'abonne pande ko. Aibisinga tike lokozo ebisangana ko ebisangelo kwa pomote onde so ba abonné na ye ba s'abonner pananga ba longwe panaye donc na yebite ça c'est pas l'amour. L'amour c'est lorsque moi je mange lui aussi mange. Alléluia. Lorsque moi je m'habille lui aussi s'habille bien. Ezate kangana za la danse. Ça, c'est pas l'amour. Tous ensemble pour sa gloire. Alléluia. Papa Billy. Tu es un bon Zambi. Ici, Kozani. Ozoe Bissan Zambi. Atikayote. Azalanayo. Alléluia. Zambi wani, Zambi wani. Benito Zambi wani we Benito Zambi wani we Ulama mushima wani Hallelujah Benito Zambi wani mema Ulama papa ya Zambi wani we Uwebito Zambi wani wa mchulu Zambi wa makanda Uwebito Makijilangi mwaneba Ulama mshima wani Uwebito Amu wakunenye Tell me what we do. I'll be so cheap.
chakuta ya kumo. Wenda lumbu wani, wenda lumbu wani, wosana wani, jindo akuni, mukalega zambi wani. Zambi wani, kalega wani, yoyo yo. Ema webe, kono akuni, nimu choka na ye zambi wani. Zambi wani, kalega wani, yoyo yo. Ema webe, kono akuni. Oh, Jesus. Mukalenga wange, meswanya tabale. Mwana bati mayo, wakela jiwamba. Mukalenga wange, meswanya tabale. Kundega diwale, kufishe mungu zambi wale. Mema wewe, jindwa kundi mukalenga wale. Kundega diwale, kufishe mungu zambi wale. Mema wewe. Mama babotale yo nyoso, batike na yo yesu.
Zambio, hey. Willie Zambio, Quemena, and I said, in Salamon, Zambio. Willie Zambio, I'm Quemena, Zambio. I'm going to sell a Quemena, Zambio. I'm going to sell a little bit of a little bit of a little bit of a Zambio. Willie Zambio, Quemena, Zambio. I'm going to sell a Quemena, Zambio. Je pense que Pambola mi ya mingi bisomoko bae ba instrument nzamba sali tozaya ko pambwa boni boni yo mutolanda biso zanga ko pambwa
soko zana posa ko soutenir zana posa ko benga biso ko pesa makanisi na yo conseil numéro na biso zana sewana tolobi live a tour ezana chaîne ya papa bilibilomba sima ya lobby okomonango na chaîne ya papa Félix Apuya sima lobby okomonango papa papa ainsi de suite. C'est ça l'amour. Bilibilomba officiel.